O kumi tata moana pe elimu santo. Na kanisi na mikoloyo tozara kulubaka mingi. Mokolo maposi tulubaki, lobi tulubaki, lene tulubadi susu, makamu yangu makusila kate. E kumi pia butungu simingi, mpwate, bo sedaranche, tout le temps. Tata mwana pe elimu santo yele boso solo totoni vino butoni bole mwana binu munene oyo bokola kisakabiso maloba tositoki maoyo malungu na katira mukane ya bomoi oyo pesipisi tata pasteur. Tabu soso tokanisi dikamba ya mukono malelo ekusara kama pasi ekusara kabisa pasi na tina nini ndenge papa lubelaki okeyi kaso okana kukufa na nzila dikamba ngo izali munene. Soko keite ngai na yo mwete. Kasi soko kei okena kukufa. Soko keite ngai na yo toko okana te. Kasi soko kei okena kukufa. Donc na makambo mibale wana na salela likambo nini namone malamu nde nakana kundima liwa bolingo tata lubie tena woki mungongo manzambe mulubina ngai. Kukenda kuna na chela pamba teli kambu kuzala kuna kasa kukuma ni una chela chua kuna kukufa na nzila me papa ulingi nini ilifu kukenda kaka donko solo vrema papa ulingi nangani kuna kukufa mongongo mwanzame molubi nangai kende. Tata bima ki na lowa na le 29 juillet 1952 na 7 heures ya tongo na 7 heures ya tongo ya le 29 juillet nga na sala accident soko keite ngai na yo kookana ezali te me soko kei okena kukufa donko papa vraiment olingi ngai te ya solo me mongongo mwanzambe motini ngai ya solo liwa ezali eloko moko oyo ya somo bisi nyonso soko tomoni moi mwana yonso soko akufi abutami mpusa na ye ezali ndenge nini ifo akola mutu meme soko akomeli ndenge nini
Kasi ayambingi liwate. Ngai moko pe papa lubiete okana kukufa na nzila na kimi. Papa na 1921 tango wa moni pasi wane kuyele ye alobaki mongongo makasi. Mongongo ya miziki te, ya mikro te, kasi alubi kuna na ngombe kinsuka, na tina na paswana izara kuyela kaye. Mongongo na ye mwoka ni tingo mematadi. Yango izali kanote, ndenge nini. Yezo mwoni liwa abangi. Abangi. Kasi alubi, tikate sana mandenge nzambe ya lingi. Bolingo. Ezalubi kamumoko ya somo. Papa alubi nangaido, kena kukufa na nzila. Me papa vrema ulingi ngaite. Mutakana mvwe la alubi. Soko na kolowa kete to kolonga me yese yimi malamu ndeto sitolonga ya solo papa te yeso akufa asekwi papa somo kimbango akufa asekwi donc wana ndeto sitolonga ki kasi musuni oyo soko tana maladi to kuluka kisi ya ndenge na ndenge pote to zo kubikisama kasi soko desizo ya nzambe yese ye to linga te to keika o suma mebe bakisi ya ngoye sana ndenge nini o soko ashi tunga boye abiki mebe soko maladi ya ngoma sana ndenge nini kasi soko ya ngoye zali posisyo ya nzambe to linga te to keika ba mama batata mokolomo yeso no muzali mokolomo nene soko makali sinangaye makumi kaka isiko wana mwete na kubanga pamba tedi kambu yango izali ya somo nzambi alingibi suba tata ba mama banda tango wana tina mukolo malelo 33 ans bolo kanzila bo iba nano ndenge ni wana tako iba ngutina pre tosami la kanzambia solo etoka ngama na nzambi na biso yangwana de ekosalisa biso na maso mazana biso mpusa tozali kukende makamu susu maza kujila kabiso kuna na sima ekozala na biso batu mingi lukuna surprise et pourtant tozali deja averti mpuku asalinda kwa kitoko na salon d'honneur na ye bakiti ya ndenge na ndenge na salon privé wana kuyamba kabatu na ye ya ye moko asi abongisa kamaso salamanje na ye izali kuna you
chambre ya kushe na yeye zaidi biloko nyoso tu abongisaki doko ndakwa kitoko ndenge wana kasi lika moko izangaka ye olie achia port mususu obie fenetre pamba teta mususu ndakwa yuvi incendi moto yango ebandi na porte olie alokanzila ndenge nina kubimina tekanisi wana mwete soko acheki fenetre bele tangwa ya mona kinde enemi asi akoteli ye nde banda tangwana azalaka toujours na direction na fenetre ne ye soko muta mutu oyo alingi kozwa ye akimi mbangu tuta kokandaka mbangu kasi mutamutu oyo visiteuse munene ayako avair ye moye kokima ye ezali te malgré mayele na ye matambuli ligororo na mayele na ye na makandisi na ye ye mutamutu pe akote na ndako azali kopana na kolia na kobandelana nani oyo ligororo kasi mpuku lelo ayeyeya soko tosilisika makambo oyo bazokoleka kuna likolo basilia tokotala ndenge na koyamba mbuta mutu tutu ango mpe monene ndenge na koyambela yawa moye te ligololo mpe aza kolobaka nzambe ndenge nini mutu oyo ekokota na ndako oyo kasi bazali kokima liwa viper azalaki na ye na likanisi na ligorolo te pamba te soko tali kaka nzoto na ye ezali mabe boye moye te miso na ye bazalaki kaka pe na mutamutu ya ndako mutamutu ya ndako alobi ngai sika saa tata soko mutamutu oyo aye sika aleki kaka ntango na kobima we meme soko nakai na 180 a l'heure meme a 200 bango mibale bakotikala wala gere ngai na kimi kasi elombe aye bango nyonso to bakei moto akufi oyo mutu na makasi makasi akufi ligororo akufaka na maite akufi mokolo na ndaku ye moko azali ingénieur architecte me na ndako oyo atungaki bango nyonso bakei batata na bamama papa alobi kende soko okei te ngai na yo tokookana te nalingaka papa na ngai mingi kasi mpona ozali kokende okende kokufa vraiment pasi yezu alilia nzambe na ngai nzambe na ngai pwanani otiki ngai na maboko ya bangunia ayeya nzambe asiliki kasi ye moko mpe tata limbisa bango pamba te mango oyo bango basali bayibi yango ntina te solo batata na bamama totya molende tozali kokende tokozwa basurprise na mikolo mezali koya totambola elongo na nzambe na biso totambola na solo na bolingo na mibeko mpe na misala oyo tokosalaka ntina yango ezalaka tata oyo tata paser apesaka asalaka allusion tata wana azalaki moluba azalaki kamara na ngai ya kala me azalaka sular moko okosekana te ntango na ye akeawa na kisasa na ye kokutala ye ntango aokende na kumi
tata wana sepelaki kasi na ye kukutana na ye na bendo ya masanga soko akamti mulangi ya whisky soko asidisi yango te ya kutela mate mbala na mbala etumi ye pumu na ye ale akoto l'hôpital tango na maladi ya tuberculose pardon medikama ezalaki mingi te soko motu kaka afi maladi ya tuberculose bafamille désespoir bayibi kaka te akokufa na ye kaka kasi tata wana badokter wapekise komela biere te komela masanga makasi te me mwa ye kaka te kati soko afi mpasi akimi esika na ngai Monsieur Joseph, Salisangai, kasi yo vraiment malgré baluba ne kumela masanga te. Aluba, Monsieur Joseph, wapi moyen? Ya soro ba munga ka pexinga na mela masanga te, kasi ngai soko na monika ka ayeya. To salisi abiki. Tango ya suka ya mokwa monwi. Na kuoka la kape yote sikasika usari saka pe disu tetika na kufa na ngai kaka ingai pe bo kamarade leka ki na ngai na ye tika na sa sendo Joseph vraiment malam ndena na kufa na ngai kaka samile la ngai nazali na ngamu tuna masumu mwasi ya lebe me baba Joseph fufu sali ta ye tata apana ibili kasi soko sasa isidi soko mbongo isi na poche te mwanyo kwa yana ndakwezali te kasi tango kukufa ayeko lela kaka vrema msuzef makamu mususu natika kasi oya kumela masanga mwanyo te sikasika wana kukufa nangai kaka to salake yoso tu yukukaki alibi mwanyo kuteka bia rezali te mwanyo kuteka whisky na vero ujo ito zareke kupundira tango wana soko kumela masanga yafinu te batu bakimi berasa bake kumela masanga kukamo mkolo wana na mwani bana na ye papa kamarano ya siya kufi ayaya tosala nini bo tikamute lekola azalaka kolela kaka papa limisangai kaka limisangai mebetango nazalaka mwana muklasi bazala kubenga ngai kaka papa papa limisangai akufi bakondiye aumelaka pe mikolo mingi te ngana kai kusala aksida na kai kukota na yena lukulu takumilaka kuna ndenge nini na le 8 avril 1980 papa wikisiremo ayake kutala ngai awa papa wikisiremo aye pabata akimaka kasi mokolo wana aye tangola oke muta wikisiremo akoti awa mutawiki seremoni ya solo akoti na lupango ya koti nake kuyamba yeko nanda sima na ndako butaremo likamu nini ya solo yo uzaleka kanzambe tosalaka nyonso tumpate tojwa yo kasi mwenyete aye kusenga mulimbisi na ngai tarema ezali kuandika mute asolo neye kusenga mulimbisi batu mususu ka batu antreneke ngai na nzela wana ngana lingaka kuboya yote kasi tangu masenge na wana malekaki makasi yango wana nenakanake epai na bango kasi neye kusenga mulimbisi t
Teremobana 1963. Ce n'est qu'en 1980, on a eu le sol de la musique. Très bien. Il y a son autre sol de l'île. Tobondeli, le président Zila. Na le 8 mai, na kaina ngai na Australie. Na kati na avion curieusement. To vani na tata bena na maman. Na mona papa remo. Oh, Nazareko kaine. Okay, wapi? Ah, papa na kai. Ayo ko jale se passé. Na kati na avion, da di kolo na di kolo. Oh. Ye, ndike ni na kena ko kota na ngali na kati na avion. Ndenge ni wana ya kutela na kati la avion. Ndenge ni ya ibila kende na zaro kende na Australi. Batata ba mama. Lika mongo izala kandenge mususu. Tate ya muluba. Toka ya kukutana na lukulu. Ndenge nini? Papa Raymond, na Kisasa te, na Bruxelles te, kasi musika. Na kati na vutuzani na jimbojet, di kolo biza. Muta Raymond koti na avion, kasi na soko, nengeni ni ya koti yaka na avion. Bafenetri bazalite. Yangu me mizali kasi bakufungwa na kate soko bazali kuna likolo. Kasi ya koti na kati na avion. Eh, papa. Ngayoyo mutaremo okay wapi ana kayi tajonga na pari mansanga lubye tatan leke kufaki papa leke nani papa wisi oh mukolo nimi alubi mukolo tokutana kina kati na avion. A côté la kandenge ni na kati na avion batata ba mama makambo ngo mazala kamwa kokoso to mi bongisa to zere ko kende bolingo mibeko misala to zala na bolingo makasi peza mukolo moye mokume mukolo moko souvenir moko ya kitoko. Kasi na tangu wana ezaleka kulela. Na hii baki mkolo wane solo batu balinga kanga hii. Pamba tena tangu wana ndenge batu bayela kina kuilungongo. Tangu wana morbeke. Mekukamwa.